Bwana Yesu haleluya. Haleluya. Kimya na Mungu. Kimya na kombo la Yesu kwa biki sina Yesu. Kenda. Haleluya. Haleluya. Toya moyo yeti fundo muna zola kwa dise kule kweti silo muka kweti fundo muka zola kwa dise kule kweti silo muka kweti fundo muka zola kwa dise kule disuka Satana wasinga mwaila kongulu Kokolunga komzola kwa diseu kongulu Satana wasinga mwaila kweti selu muka kweti fulu muka zola kwa diseu kweti selu muka kweti fulu Solonkolo bolingona yo kati na biso bana na bato ezali ko bota ezali ko baluka ezali ko tonda biso pamba te soki tomoni tongo lelo mpona bolingona yo kati na biso bana na bato yango wana toye liboso na yo mpona kotonda yo mpona kokumisa yo mpona bolamu no kati na bomoi na biso kolo bolamu na yo ntango nyonso kati na bomoi na biso ezali ntango nyonso kozwama ya sika pamba te tolalaki tomiyebaki te moko na moko ayebi te nini elekelaki ye na butu kasi na bolingo na yo mpe na mawa na yo tomoni lisusu ntongo na lelo kolo toleki bayeba kufi na eloko te bato bazwi baaksida mpe toleki bango na eloko te bazwi makama ya ndenge na ndenge toleki bango na eloko te mawa na yo nde emonani katikati na biso na ntongo na lelo na yango tolingi tosanga na liboke moko molimo moko makanisi moko lokola moto moko mpona kokumisa yo mpona konetola yo mpona kosanzola bolamu na yo kati na bomoi na biso fungolela biso bikuke na yo mpo tosepela na elongo kitisa bange na yo bakotambusaka lingoba molimo mosantu kati na pelika baya basangana na biso elongo mpo topesa lokumu ya kozala na biso ya kotambusa biso lokola maître mpe mosungi na kombo na tata mwana mpe molimo mosala Haleluya. Jambo ya misa tunalisanga pe ya Bwana lisanga. Haleluya. Tofongoli ni bonde na biso na bazimbo mibale. Wimbo ya numero 9 général et pour Maxa 107 général. Demo bien molaye ikumbana olomolo yeso logelo songila mo oyeyo kato moyeso
nzembo eleki awa na bakorani na banzembo ya masika toyebi chapitre 17 chapitre 17 verset 12 à 16. Verset 12 du 16e. L'Éternel, ton Dieu, est vivant. Je n'ai rien de cuit. Je n'ai qu'une poignée de la farine dans un pot et un peu d'huile dans une cruche. Et voici, je ramasse 2 morceaux de bois, puis je remplirai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Zambe na yo azali na bomoi, nazali na eloko etumbamite, bobele mwa fufu kati mandeki na mwa mafuta kati na mulai. Shabika wajibume ni mwanda mtegeta, ba mkanumu wajibume sibili kushikila. Uwambane, Elia uwamba bomunanga ulolwa. Elia uwamba bomunanga ulolwa. Eza lisolo ya Muyuki mukese tulipanga hata mwabe muyuki wa Elia. Elia. Ye azalaki moto oyo nzambe azalaki kolobela kati na mosala na ye. Elia umuntu ubunzambi wakuleya mukana mwenda. Bongo na tango oyo azalaki na mboka oyo ezalaki liboso kuna nzambe asengela kiriti nzambe alobaki na ye. Mushikondo chibwelia mwekala muso kwe wa Gerit nzambi wakamafilo mbane. Esengeli alongwa na mboka wana pamba te seserese ekotaki kuna. Bijibi kengela umuka muso kwa mwalu base munanga na ubwela muso mwambula. Epi tango nzambe amemi ye aprometaki ye. Abo mujizambi wakamwesha mulai. Alobi esiko keni tala. Wala base waka ujuya taila. Tango nzambe apesaka vision apesaka na provision. Elia lokola azalaki koyoka mongongo na nzambe atelemaki mpe akendaki na Sarepta. Kaka na ebandeli ya entre ya mboka ne akutani na moto nzambe atiaki bilaka mpo asimba bomoi na ye mpo na makambo ya kolia mpe komela. Alleluya. Kaka na ebandeli akutani na vevu wana eske nakoki komela mai. Mama ntango akezwa mai alandiseli ye likambo mosusu. Alobi mama eske okokoyelanga lipa nalia te. Mama alobi papa ndenge tokutani no alokota nde koni mpona kende kosala mwa moke ya farine na mafuta naza na yango po te tolia biso tokufa na lisusu na eloko ya kolia. Omoyoka maloba ya mosali na nzambe kobanga kende nanu sala mpo na nga bongo kosala mpo na yo na mwana na yo. Tango ya kei eloko ya monene na litangi oyo nalingi kolanda oti na suka te mpo kolandi na milongo nyonso. Eloko etire attention na nga na lite yango ezali mwasi oyo vevu oyo azalaki na mosolo kati na ye, azalaki na verite ya mibale, azalaki na obéissance mpe ya misato azalaki na soumission. Alleluya. Pamba te nzambe ntango atindi mosali na ye akotaki kati na mwasi wana afaka akutana na mosali na ye. Batata bamama tosalaka tension na basali na nzambe na monoko na nsali na nzambe ezalaka kaka na lipamboli na bilakeli. Tosalaka attention
mwasi oyo atalaki kozanga na yete atalaki pasi na yete me atosaki nano oyo mosali na nzambe atindi ye ayimi te angulumi te me atosi toyebi ememaki nini ememi lipangoli oteme na poto moni ngongo ezali donc olingoki esali yango bafertilité okocontribue na mosala na nzambe papa bimi libanda bado bolanda ye libanda okofuluka okopangwama lokola mama oyo donc otanga bakombo na bino awa oyo ekangami na se ekangami na batata soko ozali solo na nzambe nzambe akopesa yo bosi ozosala kozwa quelque chose parce que ozocontribue na mosala na ye akozangisa eloko te kati na nzala na yo okosipuka biloko mosusu Alléluia, la Bible est faible. Alléluia. Et donc là, c'est que Gethsemane, les cotisations sont faibles. C'est cotisation à Gethsemane, les faibles. Ceux qui n'ont pas aussi connu maintenant. Parce que Alléluia, pas ma bonne paix, c'est faible. Alléluia. Oui. Bima libanda kene pesa kido la. Omona bolamu na nzambe. Kwezali ya kupakangala te. Ezali pona bolamu ya nzambe pona liboma na ye. Mais kokanga motema na yote. Atati dollar ezate. Nzambe yebi bosi na yo. Nzambe yebi poshi na yo. Oya sondaka na barin. Donc ayebi kati na yo. Ato bomba bibiso. Me bomba binzambe te. Oh yo za nango. Yem tapesi yo. Akende kopesa bon. Oyo za nango na poshi na okende kopesa. Komiksa kombo. Na livre de souvenance. Bonzambe mukula motala kanisa na tena likambo. Alléluia. Amen.
Kanga la biso Biblia kusoma chapitre 30 du premier au 4e verset. Nzembo na David 30, 1 jusqu'à 4. Et Yahweh, nakumisi yo po ete otelemisi ngai. Otikite ete bayini na ngai basepela liboso na ngai. Yahweh nzambe na ngai, nabeli yo mpe yo obikisi ngai. Yahweh, oloboli molimo na ngai longwa na esika na bakufi. Osepelisi ngai na bomoi ete nakita na lilita te. Mino babulami na ye changeola Yahweh na nzembo komisa kombo na ye na vule. Nazalina noko ya koloba te tokumisa mbele ya wenzangu. Toyembela Yahweh nzembo na lukumu. Wete bana Israeli kati na mubembo mingi baweya kina nzela bakomona kimo kina kana te. Baye banyataki mabele na kana basambula kinga. Nazali kokumisa nzambe kona komona kitoko bawe. Ata oke makambo ya makasi mpe ya mabasi etuti ngai. Ezali mubembo ya mbenge bini. Nazali leloko na kokumisa nzambe te. Kokumisa kobele nzambe. Nzambe ako lukumu. Basili konyikisa madame na bango na paroisse ya Elaka. Tobandi na département ya femme et famille. Nde tozali na secrétaire o azali kotambola na eteni ya bamama. Mama Bangwanga Charlotte. Service ya développement. Oyo ekambami na mama bazola na Barija. Service ya jeunesse ya SCA Ville ya Kinshasa. Oyo ezali kotambusama na diacre Ndendo Pablo chef de ya finance. Oyo ekambami na oyo ateyi lobana nzambe na mokolo maneno. Papa Lukelo Manchani. Tozali na trésorier na biso. Frère Mouyapon tellement bamona. Tozali kaka na finance. Tozali na trésorier na biso. Oyo azali kobomba musolo yango. Mama basakana na oyo etali biro ya mokambi ya mboka ya Kinshasa. Tozali na mokolo ya bakolo nyonso kati na biro. Soki kokoso ezali tokendaka epai na ye mpona kozwama ye. Papa passe papa provincial oyo azali kotambusa eteni oyo ya secrétariat. Papa Mayala na kosunga ye kaka na misala oyo etali secrétariat. Na oyo etali ville nyonso ya Kinshasa nayebi te nazotuna motuna moko awa ya moke atambusaka ville province ya Kinshasa. Kotambola nango
fleur. Enveloppe fleur ezaki mpona kumisa Nzambe mpona makambo mingi minene asalaki mpona biso. Kasi enveloppe ezalaki koyebisa Nzambe ke Nzambe ata tosilisi temple centenaire tosala na lingombe esili nanu te, tokosala kaka tokosala Hallelujah.